Capage TV. Capage TV. Capage TV. Bienvenue dans Capage Télévision, c'est moi, Madame Cynthia, DG de l'entreprise Capage Télévision. En tout cas, nos portes sont grandement ouvertes pour tous vos produits. On est là pour vous satisfaire. Et nos numéros de contact, c'est le plus 243 80 89 798, nos portes de Capage Télévision. Avec toute l'équipe de Capage Télévision, on est là pour vous satisfaire. Pour tous vos produits de beauté, produits cosmétiques, actualités musicales et pour la visibilité de vos produits, nous, Capage Télévision, en association avec vous, on est là pour vous satisfaire. Et merci infiniment na ba abonné na biso, ba oyo nyonso bazo s'abonner massivement na chaîne na biso Capage Télévision. Et ça facile. Okotika na téléphone non, au moins la place mo bakoma abonné, o cliquer wana ezalaka déjà en rouge. So cliquer wana ekomi net. Donc c'est que o s'abonner, OK, les na clochette ya notification na biso, o fini wana donc nyonso oyo ezali nouveauté ya Capage Télévision, yo moko obanda ozwa yango. Wana eza plaisir mpona biso parce que bozo mata, bozo mata, bozo bakisama. Ba oyo nyonso bakoluka nga na page na nga Instagram, obeti kaka Capage TV na Instagram, je suis là, naza anytime na Instagram et puis naza très active na ba réseaux sociaux nyonso. So oke na page na nga ya Facebook, eza Cynthia Kapash, wana page ya Facebook, mais ezalaka privé, hein, mais so okomeli nga na omona. Oke so na page na nga officielle, parce que eza na page officielle kuna pena yaka matata, kuna place oyo bacomprenaka pena ke super fan na nde kote wana. Obeti kaka Kapash TV, okoti directement na page na nga officielle. Et merci na baoyo nyonso bazosabonner massivement na page officielle na nga. Nalingaka bino énormément, naza vraiment na bolingo, nazoporter bino à cœur. On est vraiment fiers de vous. 52 000 abonnés, en tout cas bravo, bravo, et je vous remercie. Abonnez-vous massivement et merci de votre soutien, de vos patiences et tout. Capage Télévision ouvre ses portes pour tous nos clients. Contactez Capage Télévision. Merci, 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 merci. Et continuez de vous abonner massivement sur Capage Télévision. Bye. Capage TV. Capage TV. Maso toyei topesa bulletin ya meilleur artiste oyo komona ekoti na buzoba trop na 2020. Topesa yango Ferre Gola, le premier de la classe. Lelo Ferre Gola komona etangami na mama barobino, mambu ya bakabose, mambu ya bafali mpe mambu lelo ya Mana Chance. La seule personne oyo akoki koboma moto oyo ya kotika buzoba oyo econtinue, c'est Ferre Gola lui-même. So lelo toomona Celeo Scram aleki afingi Mana Chance mpo na Ferre. Alebu lobi Ferre osali live, obwaki Celeo Scram. Tocomprendre biso tu ke Ferre yo moto ozotina Celeo afinga. Voilà, je suis la Rosie Gucci, kande boye nalinga bino makasi, Capage Télévision na biso mobimba. En tout cas, vous s'abonner belé, hein, 53 000 abonnés déjà. Merci na ba oyo bazali fidèle. Merci na bino. Et puis ba oyo boza non bo s'abonner te, botala kaka lia musu, botala biso na ba WhatsApp nini. Bo s'abonner vraiment na chaîne na bino ya malonga ya malamu Capage Télévision. Merci na ba sponsor na biso nyonso oyo bozala toujours wana, botika Capage na bino te. Na biboye na nga na bosana Capage Prod. Donc Matabisi TV, bino nyonso boyeba Matabisi TV déjà. Capage Prod, so bobetika Capage Prod. Donc, vous s'abonner à la chaîne na biso. Merci à mon pasteur Raoul depuis la France na Paris. Merci beaucoup pour la prière, ba conseil pour na nyonso. Merci beaucoup Cédric Panda, papa na Cédrine. Donc bah merci na bino na ba nyonso bolinga biso, bon encouragement na bino, ba abonné na biso nyonso bozala gentil, bofinga te, o botaka ba commentaire ya mabe te, bozala wana kaka mpona kolinga biso na ndenge ya bien, koconseiller, koprier, bon encouragement esalaka bien. Nazongi susu wana na oyo bolingaka, émission na bino bolingaka ya analyse oyo tosalaka na ndeko na bino, mutu na bino, mutu na biso, bino nyonso boyebi, Jefte Bilanga Maloba. Donc ye aza Bilanga Maloba. Babi lelo tozodécortiquer, tozobuka vraiment nde maloba na kati ya bilanga wana. Babi pondo ezali, ndunda ezali, dongo dongo ezali, aubergine nyonso eza na kati ya bilanga maloba. Donc tolobela nyonso. Merci beaucoup à Paul Business. Donc Paul Business, merci, merci à toi. Nantinda bino nyonso boconsulter page Facebook na ye Paul Business mpona kotala baarticle nyonso ya bien, bilamba, hein. Donc naopesa précision, bilamba, babasket, bashort, le fille et le garçon, bamonsieur, bagrand monsieur, tout bacostume, tout eza na kati. En tout cas, merci na yo mpona nyonso. Jefte Bilanga Maloba, sans plus tarder, bandeko nyonso ya Kapage Télévision bazotala biso, boni yo? Oa calme, Rosi Gucci, nabosani kolonga cache-nez oyo. Longola na to 1 mètre etalaka. Te, nga kuna olata nanga mpona ba 1 mètre te, mais Olata mpona 5000 francs te, mama. E obanga, donc yango babi Congolais aolata cache-nez mpona obanga malade te, ma olata yango mpona obanga policier. Oyebi na nganda lotoko, soki otina 5000 francs, Obandi. nayebisi yo, ozala beda chou. Oh, ya solo? Eh, kuna lotoko yango bateka bamesure na 5000 francs na nganda lotoko. Babanda yango combien? Jeff Letete. Ya solo? Nayebisi, Donc, kuna bato okolamwisa bakotala bato, 500 francs. okolamwisa bato ya ndenge ya liboma. Yango moni vome 5000 na nga na bomba Bomba, eh. ke polisi alia po Facebook eza yango, Facebook nini, coronavirus eza yango, Facebook ati baimage emwana te. Yango moni Eh. tomo préféré kobanga 5000 francs ke corona. Bambote ebele na baabonné ya Kapache TV. Nazalaka toujours na esengo aza liboso na bino mpona kopesela ndenge ezalaka toujours. Donc merci vraiment, bopesa litoi, bolanda émission jusqu'au bout, voilà. Eh, bolanda émission jusqu'au bout. Donc bozala wana, bozape te, tolobela nyonso. Tobanda nano na procès 100 jours oyo. Taka bato babi eza série télévisée ya sika. Oyebi ke tout le monde bakomi kotia RTNC, otanga batélévision nyonso na baavenue na bandako, bato nyonso RTNC baotala procès 100 jours. Leçon nini oyo oretenaki ntango otala procès wana? Déjà tokomi na troisième, non? Ouais, Totako troisième procès. Dernièrement tokomi na troisième procès, mais esili te, eza donc tozocontinue tolanda lisusu. Sikoyo na oyo nyonso otalaki ya liboso, ya mibale na ya misato, leçon nini oyo eza ya à retenir na procès? Omoni procès wana ya 100 jours, kaka ndenge olobi wana, série télévisée eza vraiment. Nga na otala yango na liso ya politique te. Autant Po ebele baotala yango kaka na liso ya politique, bakende kaka na bandenge moko boye. Nga va nazwa yango comme série télévisée nde totalaka, mais sikoyo eza sikoyo na baenseignement ebele. Nga de ma part, nayo comprendre ke na vie il faut éviter kosala mabe, kosala mabe, po un jour mabe wana nde balobaka 99 jours eza ya yo, 100e jour eza ya Ya Nzambe. Kolo, oui. Mpe ya kolo eloko. Niveau bapapa wana na bamama wana bazosamba 14 heures, 15 heures du temps ya kosamba. Ouais, te Bodame te, bomeni Na ju pasi, te, vraiment. Bapesi bino mwa 15 minutes ya pamba ya repos. Mi-temps. Nayo comprendre vraiment ke na vie il faut éviter kosala mabe, po okoya na faux poule moko boye po regretter wana. Kote na nga, na kati ya procès 100 jours oyo, baorgueilleux baza mpe na part na bango. Baorgueilleux baa na part na bango dans le sens que biso nyonso toyebi, il y a quelques jours précédents, moko ya bato bazosamba na kati ya procès wana apubliaka photo moko boye ya liboka badola na Facebook. Nga namona na Facebook e coïncide jour natala photo wana ya liboka badola wana, nga mokate na biso yo amesure na taille ya mwana na biso. Nga nazalaka na nzala jour yango. Siko naotala liboke ya ba 100 $ na Facebook, bamesure na taille ya mwana, ba 100 $ ya vrai. Oui, place na yo comprendre. Sikoyo nazwi sikoyo image ya photo wana ya badola naye soki ocompare na le même mutu wana alati sikoyo chemise ya bleu jaune ya baprisonnier, atie elongi ya mawa. Omoni elongi ya mutu oyo, omoni mutu oyo asisaka mateka mwana mondele face à mawa wana, ndo obimisa wana na mosi otipa wana azobimisa na comprendre. Ah, kozala orgueil na vie eza mabe. C'est pourquoi Goliath, carrière ya bitumba esilaka na libanga moko ya David. Da baorgueil fo bateyama mpe na kati ya procès 100 jours wana. À part baorgueil, bapapa oyo lisusu ozali na mwasi na boboyani, bokabwani, obali mwasi mosusu, mwasi wana ye na bana na libala, okomi soki kogâter mwana ya mwasi wana ye na libala koleka bana oyo moko bota. Bapapa ya bongo mpe, oui, bapapa ya bongo mpe il faut bazwa leçon na kati ya procès oyo. Part na bango mpe ezali, Mais part na bango ezali parce que tozomona eza na papa moko boye na kati ya procès wana, bana tu oyo abota, soki 14 enfants wana, soki combien na bota, moko te parmi bango bazala cité, kaka mwana oyo mwasi aya ne na libala nde. Ezala ye, ezala ye te. Nalobi ke non, bapapa ya bongo il faut bazwa mpe leçon na makambo oyo. Mama, Nzambe ateyaka d'une manière ou d'une autre. Nzambe, biso tokomema wana ndenge politique, politique, politique. Nzambe mpe azoteya mpe na ndenge na ye, azofrappe mpe bato bato na oh, me na mokili nyonso totambolaka, spiritualité ya moto edominaka biso. Ata ba ndenge tovandi boye, so spiritualité te, boninga mpe tovandi, tovanda boye te, bikombe basali baaccident, bakufia. Omoni biso na Binza meteo, bana Binza bayebi, bana Binza bayebi. Lobi donc 0 heure ya lobi na Binza meteo, na entrée ya Binza, accident esalamaki ya neveu ya Vital Kamerhe. Ya solo, hein? Oh, mais abi leki ya Daniel Masao. Oh, leki na ye ko biso na biso. Donc nga na parle, eza na nga parle base Delvaux, accident esalami na Binza meteo. Ntango biso toye déjà, bamema déjà corps banini, mais mutuka oyo ndenge mais mais oui, na na nsima, bon, na moment wana liwa na ezali confirmé te, mais quelques heures après naomona na baréseaux sociaux bayo publie ke moto yango ti bamemaki wana akufaki, mpe ya son âme d'ailleurs. Donc mpona kaka kozonga na eloko oyo ebisinga kende ekoti spirituel na biso, kino nde totambolaka bona mokili ezalaka spiritualité, parce que soki spiritualité te, boye nde mokili mpe ezala pe te. Voilà, donc mpo tozonga na sujet, nalobi déjà bapapa oyo bazwa batia mibana, voilà. Balinga mingi koprivilégie bana oyo mwasi amemi na libala ke bana bango babota. Merci. Bato mosusu lisusu, il faut bazwa susu toli to mpe leçon na procès oyo. Eza bapapa na bamama oyo balula divorce. Omoni vraiment, soki bato boolanda nga na bapale ke boza prêt ou bien boza na likanisi ya kosala divorce, boraisonner, bozwa temps ya réflexion. Procès oyo eteya bino mpe, parce que kokabwana ya papa na mama oyo babota bana, bainconvénient ezalaka toujours. Moko ya bainconvénient, voilà, moko ya bainconvénient yango tomona na kati ya procès, c'est-à-dire moni mwasi ya mobali bakabwani ti mwasi ake abali kote na ye, mobali atikali kote na ye. Quelque bana bakei kota mama, quelque bana batikali kota papa, ou soit bana basalaka lelo baza pa papa, lobi baza pa mama. Mobali oyo, papa mobali oyo abalaki mama oyo abalaki mwasi na yo, oyo amemi bana, bana wana bakomi na éducation na yo, éducation mpe ya papa wana. Soki papa wana aza malfaiteur, papa wana aza criminel, papa wana aza moyibi, papa wana aza voyou, papa wana aza mabe ya ndenge na ndenge, carrément bana wana mpe ata bakokope 100 mabe ya papa wana te, bakozwa pe ata 2, ekozala mpe mabe mpona yo moto obota bango, yo papa, yo père biologique na bango. Donc bapapa ya genre ya bongo, il faut bazwa mpe toli na kati ya procès oyo. Ozomona na kati ya procès oyo mpe lisusu bamikala, Bamikala boza mpe na leçon. Nga nayebisi yo, oza na bilanga maloba na plateau, oza na bilanga maloba na plateau. Nakoki koloba kaka ndenge tout le monde azoloba te, parce que misu na nga emonaka oyo bato nyonso baamona te. Nguba ya cameraman okosopa nawa, yo omona kaka nguba ekwei, me nga namona na troisième lisu moko boye. Donc c'est comme ça na vie, faut ozalaka, faut memaka réflexion loin, faut bulaka loin. Nga na ozape te procès oyo ebandeli ti sikoyo. Tala, na naza parmi bato balandaki lecture ya greffier wana du début à la fin. Mpo nga nalinga kutu te liloba moko échappe oyo nayebi so degré na olala na procès sérieusement, ozali te. Donc à part bango, bato su baasu na toni na kati ya makambo nalobaki, mikala, mikala dans le sens que Mais il faut expliquer bien Mikala. Oui. Mikala, ce sont des gens, ce sont des gens oyo bamesana koflatter bato, bamesana kolia bambongo bato, balinga mwa vie moko bafacilité, bato mo balingaka, voilà, bato mo balingaka kobunda te nde babiso tobundaka boye, mais ye alingi azala kaka bénéficiaire ya sueur ya bato misusu. Bango wana nde na lingala tobengaka mikala, bamikala. Bamikala baa na leçon na makambo. Pourquoi? Moni lelo ya eza na motu mosusu, oyebi bien cope ya motu oyo eza koboma bato na butu, ke ti mpo peut-être abomaka bato na butu, amemaka bango na morgue, mama yemo amemaka bango na morgue boye. Mais nga, comme nga nabombaka secret na ye, na ntongo moto wana apesaka nga 200 dollar, apesaka nga 300 dollar. Yebaka ke lelo okobomba, lobi okobomba, lobi wana okobomba, lobi wana okobimaka témoin. Ntango bakokangaka motu wana, okoya kosamba. Okobima témoin. Omoni, okosala mbeba te. Omoni na procès oyo, okosala no mabe te, osali mabe te, oparticipe na yo mpe te, mais so babengi yo kaka ozala témoin, tala, ozala témoin, procès ezosala ba 15 heures du temps. Na biso yebi na 15 heures du temps wana combien d'activité na yo. Eza empêché mpona mambo wana, mpona procès wana. Mpe procès wana eza jour moko te. Elingi oloba te ndenge oza témoin, okosambaka mpona procès oyo. Ya d'autres témoins wana, peut-être bakorevenir lisusu na quatrième procès. Donc omona, moto mosusu abomaka bato, moto mosusu ayibaka, mais yo mpo oza kaka témoin, okomi mpe kovanda na makala pendant 15 heures du temps, opasse toute une journée na kati ya makala. Donc amikala, baoyo bozalaka nsima ya bato basalaka mabe, boyebaka bino mpe ata lelo te, lobi bakobengaka bino batémoin, bokoyaka mpe bokoperdaka mpe temps na bino ebele, bokokoma kosenga: "S'il te plaît, juge président, pesa biso ata quelques minutes ya repos." Sala boye, bino mpe kokomelaka bino. Nga na libana politique, nga nalinga politique te. Yango moni na makambo oyo, naolinga te kozala focalisé côté politique wa bato, mais nga nazwango comme leçon, parce que erreur ya voisin okozala mpe enseignement mpona yo. Peut-être lobi yo mpo olinga commettre erreur wana, parce que lelo je ne pense pas que eza susu na bato misusu bakolia mbuma na bato misusu nioka kokosa bango balia mbuma na mokili oyo. Je ne pense pas bakozala. Pourquoi bakozala te? Parce que toteyamaki déjà na buzoba ya Adam na Eve. Mais mbuma oyo eliama chaque jour, hein, te, mais na contexte mosusu eliamaka, mais na ndenge keno te. Mais na moment so nioka mo baya biso okosi mbuma wana, bukango lia, okose référé na lisolo ya Adam na Eve, olobango te nioka akosanga na olia mbuma oyo te, parce que Adam na Eve bakometaki erreur wana. Erreur wana ekomi leçon mpona biso bato totika na nsima. Tomi eza kwa tokotambola, ngai na yo ti yo beti libaku. Ese ngai namoni eno moto aza liboso na ngai, beti libaku na libanga wana, ese ngai na oya suka na libanga, nabeta libaku te, na odévier. Donc voilà, il faut bato bateyema na kati ya procès oyo. Naosepela vraiment na série télévisée oyo mpo eyepesa biso mayele. Ekomi novelas. Donc toteyama mpona procès oyo vraiment. Nde kabilanga balobi, bato balanda bato na nsima, koencourager le mal. Omona moto asali mabe, ozo encourage boss boye na boye. Bwana, leçon na bino bapapa oyo boza na bafemme na bino divorcé, leçon na bino ezali oloba esu banani bana. Baokeye, leçon ezali, oui. Eza tellement ebele. Mpe nabosani, nayi nabosana, bato mpe bamesana kobimisa maloba mabe en public, boza mpe na leçon na kati ya makambo. Na kati ya procès oyo, eza na liwa ya juge président, premier juge président, paix à son âme, mes condoléances mpe na famille biologique na ye, président Raphaël akufaki. Mais eza na bato base référaki na liloba oyo Dirka babimisa ono. Mutu moko boye aloya Dirka, balobaka ke "Je vais mettre le feu si vous touchez à ma femme". Bato babi "Je vais mettre le feu" wana, seke eza liwa oyo eza na nsima wana. Voilà, peut-être ye alobaki yango na contexte mosusu, mais Satan asungi, abaki abalisi libada wana na liloba na ye. C'est pourquoi mon avis, ne toza boye, il faut koyeba nini na koloba en public mpe nini na koloba te. C'est pourquoi balobaka avant de parler, il faut tourner la langue sur cette fois. Voilà, parce que yo koloba na exemple caméraman na biso, ndenge afilme boye, nalobi eh, caméra oyo te, panzana ta opanzana. Omona mpe quelques minutes après bobuli bakobeti bato ba jefte ndoki, parce que yo bimisa no liloba peut-être na ndenge plaisanterie, mais Satan asungi yo, asungi yo, amemi yango na nzela ma obimi ndoki. Donc bino bao mpe bomesana kobimisa baloba mabe en public, leçon mpe procès mpe faut mpe leçon mpona bino. Voilà. Merci beaucoup, Jefte Blanc. Mais kaka na procès wana, bato ebele vraiment bafélicité mama Amida, façon na ye ya korépondre, donc adéfendait kitoko, même son mari et tout, tout le monde bazosepela, voire même son ami mama Sidej Mapata ya Werason. Tomoni na baréseaux sociaux, en tout cas azo asepela nango mpe alakisaki esengo na ye na baréseaux sociaux ndenge akomi mpona ami na ye mama Amida, ndenge asi défendaki na procès wana. Bon, omoni, Sideji Mapata na Amida, tout le monde le sait, baza baami ba ya depuis kala. Mibali na bango babala bango, mobali ya Mida ya liboso Jibe Piana na mobali ya Sideji Mapata Werasol, bazali ba meilleurs amis. Bango mpe basi mpe bazali mpe ba meilleurs amis. Kodéfendre meilleur ami na ye, ce n'est pas mal, mais eloko nga na condamné, bon, kokondamné, bon, soki okondamné, c'est trop dit, mais eloko kaka nga nasepeli te na témoignage ya Mapata eza parce que asali yango na réseaux sociaux. Omoni grandeur ya procès oyo, grandeur ya likambo oyo, okoloba eloko moko boye sur mutu moko oyo azali oyo azofaire partie na kati ya procès oyo. Keba yo mpo oyo abima témoin, keba oyo abima témoin pour procès oyo bajete. Troisième procès esalaki premier, deuxième procès, troisième procès, pardon. Troisième procès nde yango esalaki 14, yango esalaki so 10 heures du temps. Quatrième procès po oyo ya semaine prochaine eza cinquième. Non, eza quatrième. Eza quatrième. Donc troisième procès yango eza quatrième, non? Te, eza cinquième po Raphaël Yann, juge président, asala deux procès. Troisième oyo, greffier na biso atangaki 3 heures du temps. Procès wana ebanda de 9 heures ti 18 heures bakati. Troisième procès oyo bana de 9 heures ti 22 heures. Donc c'est que 4, 5 procès wana ekomanda ta de 9 heures ti de 9 heures ya lobi wana. Donc soso babengi ozala témoin ya procès ya 24 heures. Tala ndenge ovanda. Tala. Nzela. Okoperdre temps na yo ya kolambela Werrason mikungu mpona bi. Oui, Wera alingaka kolia bio. Oza contre maman Sylvie? Naza contre yango te, mais nasepeli na yango te mpo asala yango. Donc adévoile témoignage na ye na réseaux sociaux. Réseaux sociaux ya lelo oyo, Congolais akoma omema yango na bandenge moko boye. Ya mabe. Ya ndenge moko boye ya faux. Réalité ya réseaux sociaux ya lelo, yo nanga toyebi, toyebi lelo angle nini Congolais akoma omemela réseaux sociaux. Yo koloba na mpona ami na yo, mais bato mosusu bakotémoigne yango na ndenge na bango moko ya faux, parce que y a beaucoup de Congolais qui sont contre le couple de Vital Kamerhe na kati ya procès oyo. So amoni ke non, so amoni ke non, yo ozodéfendre motu oyo biso, so amoni ke non, yo ozodéfendre motu oyo biso tolinga te, eyo otinda bato misusu bafinga yo, eyo otinda bato misusu basala batémoignage moko ya mabe sur yo, bainterprétation mabe sur yo. D'ailleurs, namoni kutu moko na réseaux sociaux azofinga mama Pata na ndenge moko boye ya faux na bacommentaire te. Ye matindi ma audio azofinga. Donc esala yanga bien te. Mapata fale azalaka na mwa babaneni, mwa discrétion moko boye. Akoki kotémoigner mpona motu ye na baproche na ye kino omoni Amida abanda bacommerce na ye depuis kala. Ngai na ye tosala baaffaire boye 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 boye. Ekosuka nango na ndenge ya ye na bato na ye, bato na ye na ndenge moko beya confidentiel quoi. Mais ya kosala yango, ya kosala audio, ya kosala video, eleki na Facebook, eleki na WhatsApp ya nini, eza mabe. En plus namomona Mapata koma un peu trop réseaux sociaux, mais afa azongela ndenge azalaka liboso. Aza parmi bamama oyo ngai alingaka mingi. Aza parmi basi ya bastar oyo lelo aza modèle. Oui, lelo koma jeunes artistes moko boye, so aza na mwasi ne babe e wana Mapata na ye. Donc omonaki no Mapata koma référence. Alors il faut azongela attitude na ye azala nango liboso ya koevitaka komema mamu na ye trop na baréseaux sociaux, parce que nakosepela te lelo namona moto afinga Mapata, parce que aza mama oyo nga na respectaka personnalité na ye. Lelo nga namonaka mwa mabe ndenge témoignage yango ekómi ti na réseaux sociaux. Mais ako témoigner positivement sur ami na ye, c'est pas mal. Mais comme grandeur ya procès oyo eza vraiment, donc ya maseki te, il faut ozala na baréserve. Il faut ozala na baréserve kofinga to koloba malamu. Ezala na baréserve po keba okoya kobima témoin à la barre. 15 heures du temps, c'est trop. 24 heures, c'est trop. Vaut mieux ozala focaliser na makambo. Wana ezali point de vue ya Bilanga Maloba na procès oyo ya 100 jours. Non, esili te, tozocontinue, tokoya susu kolobela. Bon, parlons maintenant de notre musique. Tomoni lelo Ferre Gola asalaki acoustique na ye, et puis eza vraiment une bonne exemple, un bon exemple, parce que tomoni bamusicien ebele, hein, bakoma osala. Tomoni après Ferre Gola, Kabose mpe asali acoustique na ye, qui encore namonaki Elroy. Namoni mpe batade balani. Anse Luzolo, le Fantomas, ye pasala ya ye. Donc bato ebele, Cortési chante. Bato ebele, bamusicien ebele vraiment balandi. Sikoyo Ferre Gola ye déjà, ça va mpo tomoni na chaîne YouTube na ye comme na 1 million de vues. Ouais, ça va, ça va. Eloko so eza malamu, faut féliciter, faut kobeta maboko, faut koencourager pour que prochainement ya malamu koleka ya malamu wana esalema. Mais lelo sikoyo bagaulois, bafanatike ya Ferre Gola, bomoni lelo sikoyo ke kosala bamillion de vues na YouTube ezala nango magie te. Bomoni mpe lelo eza Kongolo place ozali, napesi yo mbote. Moni mpe lelo mpona kosala 1 million de vues na YouTube, eza oblige nango yo kaka te ofinga Fally, eza oblige yo kaka te ofinga bato. Omoni ke sans kofinga na yo leader na yo mpe asali 1 million de vues na YouTube. Donc mpe emata. Voilà, donc musique ya bien, yango nde bato bazosenga, baœuvre. Oui. Yango nde bato baa na motu ya lelo. Mélomane ya zoba basu mingi te, mélomane ignorant basu mingi te. Bamélomane bafongola esprit, batimba, bakomprena vraiment ke no polémique tokokota te. Pesa biso musique po tolanda. Donc Ferre Gola, faut amultiplier baeffort. Mais nga sikoyo nde bamillion de vues wana bamusicien congolais basalaka na YouTube, namona yango danger te, parce que nous sommes dans un pays de 80 millions d'habitants. Plus de 80 millions, parce que 80 millions na recensement ya solo na esalema te na mboka oyo. Soki recensement sérieux mo bali basala, toza plus de 200 millions. Donc 80 millions na utu ya dola, obenga ngo eloko mo baestima, mais tozwaka 80 millions wana, toza plus de 80 millions d'habitants. Est ce que mwa mboka ya 80 millions d'habitants, bamusicien ya mboka wana ma bakoswanela mpo asali 19 millions de vues na YouTube? Même pas. Tozwa exemple ya banigérien. Est ce que lelo vomo kobeta shit ya babebe mpo osali 1 million de vues na YouTube? 1 million de vues na kati ya 80 millions eza kozwi desa koma mai otiango na kati ya tuke. Moni tuke oyo tobomelaka mai na bapale, zwa so desa koma mai tiango na kati. Donc mwana maki non, donc onisanga tuke kaka boye ningai nango. Toza na mboka ya monene. Bacôte d'Ivoire wana omona bana moko ya 30 millions. Donc Côte d'Ivoire eza wa Kinshasa, mais bastar na bango bakendaka na bamillion de vues na baniveau moko boye. Parce que biso lelo, so tolobi ka biso moko ka bacongolais de la RDC, congolais kutu ya Brazzaville te, biso moko bacongolais de la RDC, toza plus de 80 millions d'habitants na recensement ya solo te. Soso tokoki tobakisa quelques mélomanes na libanda basoutenir baœuvre baartiste ya biso. Se bamusicien ya biso, il faut basalaka ba 200 millions, il faut bakóma na ba 300 millions. Obimisi mwa champ moko, ebeti mwa 300 millions de vues n'est-ce pas, un mois. Donc ba 1 million, ba 2 millions, ba 19 millions na namonaka wana ndenge esalaka débat na bamusique congolaise, eza yango motuya te. Mais comme toza na retard par rapport ya baanglophone, lokola badiamond, badavido, banini, comme biso tobandi na mambo mwa sika, il faut tobeta maboko quand même. Donc encore une fois, bravo na Ferre Gola. Continuer, continuer. Polémique eza yango na motuya te. Osali 1 million de vues mpo mwaka oza fingi te, osali 1 million de vues mpo toza kongola fingi te, osali 1 million de vues mpo okotaki, obeti acoustique na yo, oyembi kaka musique na yo, okei na nsima mpe bato mpe bamikokopie. C'est comme ça ngai nalingaka malamu. Concurrence loyale ezala boye. Donc toswana dans la musique, yo beti ya bien, ngai beti ya bien. Elo esala JB na oyo ya danger, bato babulaka JB na oyo elo esala bango danger. Polémique, non, polémique ebandi koaccompagner concurrence loyale na bango, parce que JB na oyo banotika batama te, bato banomisa album après une année. Donc c'est ça. Vraiment, en tout cas eloko tosenga nde yango na bamusicien na biso babi concurrence loyale esalaka bien, mais tokamba baguerre toujours ezozala. Tomoni Manda Chante oyo azali lelo en guerre avec son frère Ferre Gola, mais toyomona mpe na ngambo ya Ferre, tomoni Selo azodéfendre Ferre Gola. Wana onga nabengaka rétrogression. Rétrogression, c'est-à-dire mwana 20 ans azongi kosaka na bile. Mwana 20 ans oyo yo nde eza boye, ozongi bitendi baje ya kala. Kasi yango biso bamusicien biso lelo basala ti nauti koloba ngo ati est ce que Ferre Gola, live acoustique na ye wana, afingi mutu na kati ya live acoustique na ye wana, eloko te. Mais esali différence par rapport ya baœuvre oyo Ferre Gola abimisi ces derniers temps. Par hasard, babiloko ebele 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 ata obimisa bimisa wana esala ba 1 million de vues na un mois te ndenge live acoustique esali. Donc c'est à dire bapolémique wana eza nango na motuya te. Bapolémique wana, surtout Manda Chante, bon, na maîtrise vraiment lisolo yango ni te. Nini na koyeba maki no babandaki nini na bandaki nini nasali boye, mais ngai naomona kaka kofinga na ndenge ofingama. Manda Chante aza motu papa Lutumba atikelaki charge ya bana oke. C'est-à-dire acomprenait que non, ah, mwana mobali oyo seki na raisonnement na mambo ebele kote cha banini, aza mwa mokolo, natikele charge ya bana oki. Lelo oyo tokolobaki papa Lutumba ya vivant, c'est Manda Chante, parce que c'est lui qui représente papa Lutumba. Ye nde aza na responsabilité, aza na charge oyo papa Lutumba azali nango na nini. Même sa aosala nde papa Lutumba ndenge asala te, mais ye nde papa Lutumba atikelaki mambo wana areprésente. Voilà. Alors papa Lutumba de son vivant asala polémique na musicien moko te na mboka. Nga depuis nabotama ntina komi na baage oyo, natikala na te komona musicien moko ya troisième génération, quatrième génération, cinquième génération afinga papa Lutumba. Tous les artistes musiciens ya mboka oyo oyo bano respecte papa Lutumba. Donc Manda Chante, il faut eloko wana travailler motu na ye. Côté Ferre Gola, Ferre Gola kombo na ye na bapolémique na musique na 2020 oyo etangami koleka bamusicien tout. Lelo maso toyei topesa bulletin ya meilleur artiste oyo kombo na ekoti na buzoba. Trop na 2020, opesa yango Ferre Gola, le premier de la classe. Lelo Ferre Gola komona etangami na mama barobino, mambu ya bakabose, mambu ya bafali mpe mambu lelo ya Mana Chance, ça devient trop. La seule personne oyo akoki koboma moto oyo ya kotika buzoba oyo econtinue, c'est Ferre Gola lui-même. C'est-à-dire Ferre Gola lelo akoloba ye moko mpe, akoloba soit akotina moto alobi ke non, tout le monde akoleka na TV oyo akofinga mutu na nkombo ya Ferre Gola akozala arrêté, ou soit soki aza mutu ya orchestre, akozala suspendu. Tu verras, mutu moko te akoleka su na TV afinga mutu na nkombo ya Ferre Gola. So lelo toomona Celeo Scram aleki, afingi Mana Chance mpo na Ferre. Alebu lobi Ferre osali live, obwaki Celeo Scram, tocomprendre biso tu ke Ferre yo moto ozotina Celeo afinga, parce que lelo oyo, lelo oyo, mais oui, mais lelo par exemple, prenons un exemple, lelo oyo lokola Rosi Gucci, oleki, osali émission na yo, pu ofingi Ken Piana. Bon, natanga ape komba Ken Piana trop. Bon, nauta mpe pa na ye quand même, nauta pa na ye. Nayebi kaka kino ye nde so natangi kombo ne, akoluka te kalandelanga. Mais mosu nakotanga kombo, toyeba na biso te, aluka alandela. Mais Ken Piana alandela te mpo wana vi na nga. Exemple ya lelo, Kapash, yo olengi na TV, na émission na Kapash TV, bu ofingi Ken Piana. Alelobi ye moko mo major asala émission, andi kokumisa yo, tout le monde accompagne ke moto atinda Rosi afinga Ken Piana, c'est major, c'est Kapash, c'est site ya Kapash ye moko. Parce que soki lelo yo ofingi Ken Piana, lobi mo major aleki akondane yo to asuspendre yo, bato bamonaki no te soki azalaki d'accord te na ndenge petite na ye afingi Ken Piana. Lelo so Ferre Gola asali live abi, ou bien asali live te, ou soit abengi masa na ye, c'est le scrap ate: "Mon frère, tika boma moto, tika makambo oyo ndenge okende nango boye, fo totika." Celeo na, je ne pense pas qu'il a continuer. Soki Celeo a continuer que par exemple basolei en huis clos, mais Celeo azo continuer na moment na sikoyo nde Ferre oya mpe sikoyo na ndenge mpe ya TV mpona kolobaki non, Celeo na apekisa yo, tika boye, tika boye, tika boye. Bato nde bakocomprendre ya te, mamu Celeo azosala eza basentiment na ye moko, mais Ferre aza na ye d'accord te. Mais so lelo Ferre azocontinue na balive kotanga koma Celeo, kokumisa ye ne live mona totala dernièrement, kokumisa ye, kobwakabwaka, tout le monde acomprendre ke non, yo nde moto ozotinda ye, mais ozotinda ye d'une façon indirecte. Donc c'est que lelo Celeo akomi porte parole ya yo. Pour lelo ekomi so moto achrétien Ferre, Celeo aye, moto asali boye, Celeo aye. Donc voilà, eza motuya te makambo wana. Namona baregret makasi. Baregret ya ndeni? Mais oui, naregretaka, parce que ngai nayebisa biso, tokoli biso na bagénération na biso ya bino lelo oyo, tozalaka na deux tendances: soit tokozala BCBG, soit tokozala Maison Mère. Eza ya kosala busambla te. Ezaki lelo oyo mpo nga baanalyse na nga nasalaka na respectaka déontologie journalistique, parce que nawuti, naza journaliste de formation. Yango mona baanalyse na nga, impartialité ezalaka, objectivité ezalaka. Yango omoni ke no mamaki wera nde tozala na babumwana, nabeta yango kaka. Mais sombela mimaki tokeyima na ndenge ya kivoyu voyu, ndenge bayuma mosusu basala na baYouTube boye. Nde nga lelo nazalaka motu oyo ya kofingelaka Wera bato du matin au soir, ata Wera atindi nga te na koleka, parce que tozala bana moko boye oyo ya musique ya Wenge. Osanti bengene so vie abimisi beloko moko ya 30 nzembo na okanga 30 wana espace ya 24 heures. Mais oui, donc osati ke no fan ya nyama. Donc basele oyo bazala so na Maison Mère, babiso soki oyo baœuvre basele yo la Maison Mère wana ezalaka danger fort. Osandimaki no mwana mayele Scram, mama na animateur so mwana mayele Scram amonaki mokolo mponga nayebi mokolo so azokola mayele ozobakisama posuka mpe meme sagesse. Mais si le Scram asalimaki no nini, donc pyramide inversée, ozo comprendre? Donc mabe makasi yango moni, yango moni Celeo Scram, il faut azongela kisele oyo na ye wana, azongama kisele oyo na ye wana. Mais oui, lelo Celeo Scram, Celeo Scram aza modèle ya baanimateur, ya bajeunes animateurs ebele. Bakonzi ado, c'est Celeo Scram. Badiego wana babwakaka na Maison Mère, Celeo Scram. Ebwala ota asu na animateur moko soki azobwaka, moso okangi misu boye, oyo basele oyo moto abwaka, mais eza ye. Zoba ebele wana lelo oyo peut-être misusu bakobuda yango parce que vie yango toandaki kolula ye molelo akotani na buzoba, ebele bakowangana, bakosala semblant. Na bakati na bango bayebi ke baimita basele yo bablinki to, parce que bablinki to basele yo batutuka luji baa baréférence na animation congolaise. Alors sele oyo faza na part na ye, amitia mwa na côté na ye vraiment ke non, eza bapeti ebele oyo banviyanga lelo basala makambo, il faut nga mpe nazala exemplaire quand même. Voilà, donc sele oyo foma azongaki sele oyo na ye, atika Ferre asala makambo na ye na ndenge na ye. Ferre azala baporte parole na ye, aza na badirecteur marketing, aza na bato ebele bakobundela, basone, aza na bafanatique bani. Donc voilà, moto moto asala makambo na ye. Ya malamu mpe surtout musicien, tikala na musique na yo ya bien mpona osepesa bamélomane. Toza kaka na musique wana, tomoni yangi ya mapasi ali nzembo na coronavirus. Tomoni déjà na bapage na Facebook na ye eza déjà publié, ayembeli coronavirus. Ouais, nayebi bafani ya yangi ya maro, bafifi ya libaraka, bagéri mala, bacédrik Farai, badie Lutumba, bagrand fanatique ya maison me balanda nga na moment oyo. Golf Gizo l'empereur via bimisi komona yango chasser le corona, ayembeli coronavirus. Animateur babwaki wana nani, Golbert na Jamaïque, basalima mosala bien, mais nga sikoyo contenu ya nzembo, texte nango nde econvaincre nga vraiment te, econvaincre nga vraiment te, na sens que omoni vie de la forêt abeti chasser le corona na moment oyo congolais atie complaisance, na moment oyo congolais azominimize yango grave, na moment oyo congolais abaye confinement, na moment oyo congolais azozela déconfinement lokola arrivé ya Yesu, na moment oyo gouvernement esungi congolais te na mama corona, na moment ya mama ebele ebele ebele, parce que via abeti chant oyo na nsima ya bato ebele, parce que na moment oyo bakofi bayembelaki corona, eza na temps oyo Wera ayembeli corona, eza deux temps différent. Na koloba bakofi bayembeli na moment oyo congolais bandaki kobanga corona makasi. Voilà, na moment na congolais anobanga corona makasi, onie décision ya Satan, mais vi abeti sikoyo chant oyo na moment oyo congolais atie complaisance, eza ngo lokuta, eza boyeboye. Alors il faut na, il fallait na kati ya nzembo wana de la forêt a touché ba point wana, fallait toucher ba point confinement, fallait toucher ba point ya déconfinement, fallait toucher ba point oyo gouvernement asungi bato te, fallait toucher ba point wana ebele ebele, mais namoni atouche yango te. Ayembi ndenge achasser le corona na mécanisme nini ya koéviter corona. Namoni eza wana oyo ayembi, namoni yango ondire eza mwa monotonie. Namoni yango monotonie, oui, namoni yango monotonie parce que eza on dirait même message oyo déjà bato bayembaki liboso na ye, malgré ya mema na ndenge animation ke na ndenge moko boye na style mosusu, asali nde différence koza style, mais kota texte mpe fallait ma de la forêt toucher toucher mambo nga na, parce que c'est très important po bato mosusu baloba te we ayembi ayembi ayembeli coronavirus na retard, na retard te, na retard te. Pourquoi? Parce que coronavirus eza kaka, ezo existe toujours. Donc ayembi na retard te, mais ayembi yango nde na nsima ya quelques artistes oyo bayembaki liboso. Alors fallait message na ye ezala mpe différent ya message ya bato bayembaki avant. Donc voilà, mais à part ça, c'est bon, message eleki nango, ça. C'est bon vraiment, tomoni mpe banzembo nyonso déjà, ça va na balive naosala na Facebook na ba. Surtout il faut mpe koloba yango, ye aza moto ya liboso abane masolo ya live, aza moto ya liboso abane masolo ya live, donc voilà. Voilà, vraiment merci beaucoup Bilanga. Orchestre Fally Ipupa, tomoni tomoni bazaka toujours na poto depuis akende ya concert. Est ce que eza avantage, opesa biso na avantage na désavantage, parce que bakangamaki kuna na confinement nde bakendaki concert ti lelo? Bon, bakangamaki na confinement na volonté na bango te, volonté ya coronavirus, maladie satanique oyo nga na babenga nde esalaki bakangama. Mais avantage ekozala dans le sens ke ekosunga mpe baartiste, mikanda ebima, ozomona mikanda ekobima. Avantage mosusu ekozala na tournage ya baclip na bango, parce que namonaki mpe Junior Motukwa, namonaki Junior Motukwa na nini, tournage ya bafoto ya tournage ya clip na ye, parce que ye aza na single, fallait apesa single Junior Motukwa. Nga nabengaka ye le seul chanteur na orchestre ya Fally oyo chant na ye ebeta koleka baninga nyonso. Ntango Fally apesa bango album, moto nzembo na ye oyo bato ma baloba Poisson d'avril, nzembo ya Poisson d'avril, nzembo na ah voix oyo nde, mais nzembo eza bien, bato bayebi. Clip yango natala te, mais nayebi nzembo wana, Poisson d'avril oyo bato bayebi, bafana te ya Fally bayebi nzembo wana. Puis soki oyoki album ya Misa Fally sana, okopesa yango. Nzembo nani mpe ate eza déjà disponible. Ye mpe abisi nga na oyo. Ebimi mpe na clip nyonso de ebimi. Ah, atelia. Bon, naolanda yango, naolanda yango, mais na bango nde namoni wa jino motuka nde ya ye po atele taka ebimi, mpo so ngai eloko ebimi nga nayoki yango, nga nayebi yango te, seke vraiment epate te, seke epate te. Te. Ata kutu mambo ya palo moka nde tosana boye, fingaka motu mona kata procès 100 jours, lobi sikoyo oyaka, soki omona ya pas longtemps nokoloba ofinga na 9h10, 9h11, mbala moko bamessage ekomima ya ndenge na ndenge. Bato po so ofinga mutu mona kata procès wana, obi okomisi mutu, omona bacommentaire oyelo mbala moko. Donc atele na aza mpe temps po ye mpe aza moko ya bagrand soldat ya Fally. Nayebi ke aye mpe ekoka te te, ya mpe ekoka te te. Na koyoka yango, na kolanda yango, na kozonga na ya kopesa nini, na ya kosala commentaire na nga sur yango. Donc par là ninga nalobaki no eza mpe avantage côté baclip ya tournage ya baclip, banini esunga bango, avantage mpe ndenge mokanda ndenge nalobaki na ebandeli. Désavantage eza ke so mpe bamesani mpe na place wana, kasi te lelo so moto amesani na milieu moko boye, avandi un peu trop milieu moko, bovanda ovanda trop te, parce que osala eloko moko boye, coïncidence moko boye yana, ovandi sikoyo trop, omomona sikoyo différence ya milieu oyo wana ovanda ya liboso na milieu okomi kovanda. Omoke milieu oyo eza baavantage ebele par rapport ya wana, ekopousse mpo tikala wana. Eloko mpe ekosalaki bamusicien ebele, voilà, ekosala mpe bamusicien ebele afali bakima, bakangama mpe na poto, batikala. Mais bamasa bosala makambo na loyenge te. Bino mo bomonaki ntango président na bino apesaki bino album misusu, bomonaki makambo bosalaki, banzembo mosusu même na baquartier na bino ebetaki te. Donc na moment so boye bosala makambo na ndenge aloyenge, bon, soki boye botika na poto na ndenge bozwa basi na ndenge ya poto, bosala bafoyer na bino na ndenge ya poto, bosala makambo na bino na ndenge ya poto, commerce na bino na ndenge ya poto, to bokóma na bino porte parole lokola Celeo na poto la, pas mal. Mais so omona ndenge ya ndule ekende pour ke bokende encore plus loin na musique na bacarrière solo ebele, vraiment ezala bon choix te, ezala bon choix te. Bocontinue nanu kozala pembe na Fally. Tala lelo na génération musique ya lelo, boza bino moko na koloba oyo botambola trop libanda mboka. Alors opportunité ya boso boli bogâcher yango, même bafamille na bino bakosepela te. Donc ebele soki idée wana déjà eyeli bino ya kokima à travers maloba na nga, bozwa temps ya réflexion, bozwa temps ya réflexion. Bokima na loyenge te, kokima Fally loyenge na moment oyo eza machoix ya bien te, po bapoto wana peut-être bokindaka susu te bani. Donc voilà. Désavantage mosusu mpe ezali baoyo batika bafamille awa, mwa souci. Moto ake poto ya souci ya moto ate na Kinshasa. Pourquoi pas? Ete tika. Moto moko atika bana to baparent nini. Wana bokende. Te, souci na bango ezala ndenge nini? Souci na bango ezalaki comme mboka wana eza bamboka oyo bato bakufi trop na coronavirus, nde bafamille na bango bamonaka te bandeko na biso nde bakangami kuna, peut-être coronavirus ekozwa bango. Te, bafamille oyo bango nde baza kuna, mwa souci te. Atiki mwa baparent koto, to atiki mwa bana, to atiki mobali mpe bana. Kanga nde nakenda poto te boye, so nake poto natikali kuna boye. Mwasi na bano awa kangami kuna kuna mpe na volonté na te, maladie mo eye boye. Eza nécropole, eza nécropole. Ose yo mosala confusion, poto na nécropole. Bakozonga kaka, bakokuta wana eza poto. Poto c'est magique. Te, tika mboka oyo, même video komi cher. Yo basomo moto aza na poto aza na souci ya boye. Wa mboka nini? Me mboka toza te, kino tuna evida emati, evida emati, sa unité emati. Ekomi combien? Sa unité emati. Yo asi lelo bemission tozosala oyo, yoka bemission tozosala oyo, bakino ebele balanda biso, balala ndenge akodiota akota bimi mega cher na biso, yo mega cher ya nyama. Donc mboka eza mwa mambo ebele ya mafo. Bandeko wana bazala na bazonga na bango, bawa misede na poto te, bamisa foye batamoli trop, bazonga. Merci beaucoup. Bilanga maloba tosisi na musique. Maintenant tokota nanu mpe mokie mpo tovanda na biso vraiment wana te. Napesi Myriam Kulu mbote, parce que wana ya mosala na ye, ba ile moto akendaka kolanda baartiste comédien, koswana na bango. Mais to englobe kaka nyonso, vision na yo nini ozala nango na baartiste comédien nyonso ya lelo de ces jours, na mosala na bango nde basalaka et tout, bacomportement na bango? Te, lelo toza su na baartiste ya comédien mingi te. Eh, basu mingi babimi kuna ebele o bagroupe fo emona bagroupe ekomi bagroupe théâtral ekomi ebele baleader bakomi ebele, donc Nga nalobela effectif te, nalobela excellence. Excellence. Voilà, nalobela nde bon boulot. Bacomédien ma ndenge tonotala liboso, bovandi papa, mama, bayaya na bino na baleki na bino, bovandi na salon, botala exemple Mbuta Likaso azosekisa na TV, botala Maître Page azosekisa na TV, mpe ya son âme, botala ba Esobe basekisa na TV, botala ba grand comédien kota bamama, bamama Chako, botala bamama Mipendu basekisa na TV. Bovandi, edérange bino te. Donc papa, mama, bana, bovanda bino bana salon, boseka na bino, parce que na moment na toyebaki nini, comédie nde ezalaki divertissement oyo insanité ozala te, parce que tokokima na ndenge ya musique. Eza bamusicien misusu tokoyoka musique na bango kaka chaque mwana kote na ye, chaque papa kote na ye, chaque mama kote na ye, mais bovanda famille te boyoka, mpo musique insanité ezalaki awa. Misaki ngai nayembaka bétise misa, mais lelo sikoyo bato bamokimba na comédie. Vraiment. Eloko bato banotala en famille, mais lelo tomotaka kaka batiombo. Peut-être so oza na mposa osala lisumu, tika natala ata comédie oyo bapesaka nga sentiment lisumu. Mais oui, ebele tomotala bongo bongo. Te, depuis na mosala na makasi te, bato masumu balandanga mpe ti bato balula lisumu, bafanatika masumu, mpo nga nalinga lisumu te. Omoi bacomédie bene apesa bango litoi te. Mais oui, lelo comédie ezala te, comédie ekufi ti wana baosala wana eza toluka mbongo. So oyebisanga no baluki mbongo bakomi ebele a wana ya ndimi, bacomédie baya te. Mais oui, ebi Charlo alobaka te, comédie ya Charlo wana, moto aloba te, maloba ebima te, mais baréflexe na ye kaka, bamouvement na ye, asali boye, bato baoseka. Donc pour te dire, comédie eza eloko eza naturel. Po osekisa moto, oza obligé te obimisa sani te. Po osekisa moto, oza obligé yo kasi eloko osalisa asalaki na deuil ya papa Lutumba na palais du peuple, parce que nga azala nga avant saisai amata na nini, amata na strade asekisa bato. Nga todamane fufu na soso na palais na ye na mwasi na eve ongi aba vi nanga doli mafinga ave mafinga na palais todame. Ozalaki no artiste azala préparé te. Bon, mona na nini na butu par rapport bana wana na butu, journée ya butu wana, journée mpo aya osekisa na butu wana, todamane na palais, azala préparé te. Ayaka deuil comme mutu nyonso ayi na deuil. To ntango akomi na deuil, bato mosusu nde soni bese te, saisai mata na nini na podium osekisa po ya mataka fa weka mata amati biloko na saisai abeta wana ezalaka improvisation. Mais esimbi. Nde bato baluli yango te. Lobi président ozala comme lobi bagrande personnalité ya mboka bakozala lobi, il faut ya osekisa susu bato. Nde omonaka lelo mais saisa ayaka matin podium, arépété masala na butu, parce que eloko saisa asala liboso ya président Tshisekedi wana, okasi ebele wana lelo otala na YouTube bakosala yango. Yebisaka comédien na yo koloba bétise te, insanité te, sala eloko mo, improvise eloko mo besekisa bato, babeta minoko place omona po oyo asalisi wana eza coupe action te. Ebele na uti omona wana eza bacoupe action. Mais oui, oyo asalisi eza boye, mais aétudie milieu, atali bato nini baza awa, so bato bakoseka na nini te, nabeta eloko boye bu ekanga monde. Bon, esala buzz koleka babiloko ebele, koleka kuna album ya mise misusu. Je comprends. Donc pour monaka comédie eza naturel. Biso be basérie ya mwana mboka, trophée ya mwana mboka, basoirée wana mwana mboka, eso bamati na podium, aétudie bato baza wana sans bêtise, insanité ya monoko eza te. Azosalaki esobe na tout le monde azoseka. Comédie très propre. Voilà, bacomédie besobe wana basalisana, omona yango te par rapport ya ndeko basala. Donc nga ma lokuta mabe, mpo nga ma nalinga eloko eza bien. Bacomédien wana ebele ya rien, nga nabenga bango bato bapesaka posa lisumu. Soki nde na posa osala lisumu, olali na bango, oyoki na bango, omona deko kozala motivé kosala lisumu te. Bango tu wana lelo basala oyo bato balula, parce que bato so bamosala confusion mpona kolingama. So bato balingo mingi, elingi olobaka te kosala mama bien. Soki ezalaka keno bato balinga kaka bato ya bien, boni Satan azala na badisciple te? Mais ti lelo omona Satan azala na badisciple, c'est parce que kolingama edépendant na baqualité te. Te ozala na bacritère ya bien mpo balinga rien, baolingama moto ya mabe. Bo basi bapona ye ndeni? So nde bapona basi batikaka Yesu. Yesu azali mabe, papa? Basi debela lelo mwa popularité. Azobula komi danger, mais memeka na coin moko boye, libanda mambu basala wana. Yo oza comédien, bon, ça va, tolongono. Ah, yaka, ah, sekisa bato place barense baotelema. Bon, yo sekisa bato, baobeta na minoko, bakoka te. Nga vraiment, na génération lelo, bacomédien na suka, na suka na niveau ya basalisa biso be na se na bango, vraiment rien, nazala convaincu te. Baluki mbongo, voilà, ba bacomédien te, baza baluki mbongo. Bilanga, tokomi na biso daa kochute. Une dernière question, totikali nango, tokota mwa ndambu mpe wana. Namoni susu Jonathan. Jonathan, bon, bonjour na place ozali mpona eza makambo na bango ya sport, mais toloba parce que na Capage TV tolobaka nyonso. Pasteur Mukuna, pasteur évêque, évêque Mukuna. Te, na mamba sport, évêque te. Président Mukuna. Tobengaki kaka bongo. Te, faut ça différence, faut ça différence te. Na sport aza évêque te. Bon, président Mukuna. Président. Omwa teke esimba tata yo moto. Esimba te, nene eza bongo. Président Mukuna, depuis bakanga, aza na prison, azalaka président ya Renaissance. Totali mpe na ngambo ya Vita, tomoni président na bango auti kodémissionner. Sikoyo, quel est l'avenir de ces deux clubs? Bon, avenir na bango mbale ekoki kozala bien na absence ya deux dirigeants wana, dans le sens que omoni football, neti baRenaissance, baVita, baImana, eza bainstitution, eza ezalaka babien privé te. Eza te ke lokola na Kapasha eza ya ye moko sita. Non, football na baclub wana ezalaka bongo te. Baclub wana eza bainstitution, c'est-à-dire yo okoya, okosala temps na yo, okei, moto mosusu mpe asali temps na ye, akei. Bon, mbale surtout na V Club, ntango fort asali ebele oyo baprésident ebele na Vita basala te. Akomisi Vita ya niveau moko boye. Lelo na Afrique, so baatanga 15 premier club africain, baotanga V Club. Abeti bango bafinale, même si bazwi te, asali mama bien. Mais par là, soki nini, apesa exemple ya boye, eza lokola mwana moko boye abandi ntiki, prof, monsieur moko abandi kotangisa ye na première primaire, alakisi ye ndenge bakomaka 1, ndenge bakomaka 2, ndenge bakomaka A, ndenge bakomaka B. Mwana wana azwi mayele à travers prof wana, esali ka passe na deuxième. Ce n'est pas dit comme azwi mayele wana pa prof wana ya première, donc prof wana alanda ye lisusu na deuxième po atangisa ye, alanda ye susu na troisième. Non, c'est-à-dire na deuxième azwa so enseigne mosusu, enseignant na sikoyo akobandela ye susu te ke kokoma 1, kokoma 2. Non, akobandela ye siko place asukelaki. Comme oyebi nde bakoma 1, sikoyo enseignant na sikoyo aye olongi na chiffre, akomisi ya nombre, nde bakomaka 10, nde bakomaka 11. Donc eya mpe lokola baclub wana. Ntango fo azwi Vita na niveau moko boye oyo baprésident ebele bakomisa Vita te, ya komisi bango. Donc c'est pas dire que comme ntango fo akomisi bango place wana, tozala wana ntango fo. Non, nayoto moi ntango fo mpe azalaki un peu limité, parce que ye anokoma final, mais azwa coupe te. C'est-à-dire mutu mosusu mpe ntango akoya, il ne faut plus azongisa Vita na niveau Vita bana kolelela topasser tout ça keno. Azongisa ya mutu mosusu ntango aya, il faut plus azongisa Vita na bagalère oyo Vita azalaka nango, koluka kosekalfe, koluka. Non, c'est comme ça bagrand club évoluaka. Parce que mabe eza nini na football congolais? Pour que kozwa babon dirigeant, toza na basupporter baza na bacaprice, on dirait Satana moto atya bacaprice yango. Basupporter baclub congolais, surtout baclub kinois, baza bandoki, bantsor na yebisa. Donc bango nde bazala namoni kodirige. Kozwa un bon dirigeant, diriger club, ce n'est pas facile, surtout na conjoncture ya lelo. Donc sandi bato na ebele na bayaka, peut-être mpe baprivaka mwa babesoin ya bana na bango, ya famille na bango, pour ke baservir club, bazo se soucier pour na club. Alors yo supporter moko, peut-être ocontribue ano même mpe na club yango, mais oya wana mpona kofinga to oya wana na ndenge ya kindoki, kofreiner équipe, parce que so équipe ezwi coupe, bato balobaki honneur eza etango fort, nga na fina pour que bato balobaki non, échec eza etango fort. Parce que moi, eloko sikoyo nde esalaka bato mwa badoute koya kodirige baclub ya football congolais, yango wana. Lelo oyo même omoni bagrand président na baBarcelone, bagrand président baReal wana, so opesi V Club, peut-être akokoka te, akokima, akama na ye ma place ya bandoki. Okuta bato mosusu baza wana, ye mosala eza kaka kofreiner bato, kindoki kaka. Donc ye bayeba te ke football lelo eza business. Donc ye mwa mona etali ye kutu te. Ye mpo na ye kaka il faut mwa mwa alia boye, il faut kaka nini boye, il faut kaka moto ngani, moto azokangaki, il faut kaka boye. Donc omona mwa babiloko ezongisaka football na biso nsima. Mais mpo na avenir ya deux club wana, na souhaité bon bonne chance. En dehors ya Tango Fort to en dehors ya Mukuna, deux bons dirigeants misusu mpe bakoza mpe baclub wana, bakonisi bango mpe na niveau likolo. Pourquoi pas batonga bastade ndenge Mazembe lelo aza na stade na ye? Pourquoi pas bazwa batitre ebele loka Mazembe? Donc voilà, bonne chance kaka na baclub wana. Mais ya basupporter, faut mpe bachanger nini, comportement, faut bachanger ezaleli na bango vraiment envers baclub na bango. Merci beaucoup, Bilanga Maloba. Boti kolanda bino nyonso, bandeko na biso, na oyo tosololi na Bilanga, totouche vraiment mwa bapoint oyo ezalaki essentiel mpona lelo. Tokomi na biso vraiment ya suka. Liloba na oyo ya suka mpona émission, et puis nayebi mabanga ezangaka te. Avant naye na mabanga, parce que eza na bato mosusu, bandeko mosusu ba sur trois chaînes mo bala bacontacte nga ino, so mpe nakoya mpe baanalyse banini. Bon, ngai mpe major akanga na ye nga te kino Bilanga Maloba kokende te boye, non, atika nga vraiment. Nakei na nga mpe nasali na nga, nakendaka. Mais bachaîne wana nde avant nga naya, nga eza te moma mbongo, moma banini, mais eza kino il faut bachaîne na bino ezala lokola Capage TV. Boza nalobi te ke bokoma na plateau kitoko lokola Capage TV, mamu lokola Capage TV, non, mais dans le sens que na Capage TV nazala na liberté ya kolobela musicien nyonso. Ana Capage TV, voilà, ana Capage TV, ana Capage TV, impartialité ezalaka. Nakotanga nga komba Ferre sans kozala na panique to doute ya kotanga komba Fally. Donc awa ezalaki non, otangi musicien, musicien boye tu olobela. Mais bachaîne mosusu, otangi komba Ferre, Fally okoloba te. So otangi komba ya kobino ya Ferre, okoloba te. So otangi komba ya Wera, ya Jibe, okoloba te. Bachaîne ya bongo nde vraiment, ata bopesinga mbongo na oya na nga te, po wana vraiment nde bato balandaka nga baozape. Bape en confiance bapesaka nga te, parce que bato balingaka nga mpo nazala nde neutre boye. Mpo nga nde analyse, mpo bato mosusu peut-être baobule wana oti balabala ene osala bani te. Nga asala analyse ya déontologie journalistique. Naza journaliste de formation, voilà, naza journaliste de formation. Omoni kino objectivité ezala makambo na ngai, mais naza nde na département analyse, parce que ezalaka wana église. Na église eza na protocole, azalaka moto abetaka sente mpe azalaka, mais biso tu toyaka na kati ya lingomba. Voilà, ngai mpe nazalaka na kati ya presse, mais naza na côté na ngai ya analyse, oza aza côté na ya présentation, grâce mpe aza côté na ye ya montage, côté na ye ya prise de vue, voilà. Pour clore, numéro na nga WhatsApp plus 243 81 644 50 47. Leja Janine me boss, soki nabwaki yo te, vraiment na obela sikama. Jérôme Kaskasongo, Gino Koussa les boss, Jovan Kiaku, Kabibi Kanku, Teresa Makutima, Dorcas Lubute, Mirai Joy, Match Makaka, apesanga matin, fo natanga ma batu. Tanga papa. Glady Mayamba, La Pulga, Emmanuel Ndume, Arnold Mulumba, Bijou Balengola, Patrick Mukendi, depuis les États-Unis d'Amérique. Bino kuna na États-Unis, fo ozala mayele. Bango oboma banoir kuna, bozala mwa mayele. Jérôme Kasongo, bino atu bana États-Unis, bozala prudent. Die Lutumba, président Israël Fondation, Cédric Farai, Fifi Elba, Kaleve Ndiadi wana, base na ngai Delvo Yekini, Mwabale, Naomi Otoko, famille Otoko na Canada, Ridi Otoko, Charlie Otoko, Jason Emmanuel, base na ngai ya Delvo, vraiment merci pour le soutien. Capage TV, mon major Cynthia, merci pour na yo mpe Rosie Goutou, merci pour l'invitation, merci pour l'hospitalité na grande équipe ya Capage, voilà quoi. Merci beaucoup na baabonné na biso nyonso ya Capage Télévision. Nga mpe na mabanga na naboka na banda na ye moment major, Cynthia Capage, merci pour la confiance, madame, mpona nyonso otikeli biso déjà boye. Ce n'est pas facile, hein, kotika espace et tout pour la confiance. Merci beaucoup. Botava na chaîne na YouTube na banorme ya TV. Etoleki ko batv mosusu. Kasi te, batv nga nalobela ba France 24. Ah. Naloba ba France 24 ba Nzambe, okomi ti kuna. Tabaka na plus ba France 24. Bone tosali boso, tokosika bato ke tozali na Miami na boye. Moyen te. Ah, boya. Boya so motema mabe te. Merci beaucoup à madame Cynthia Kapache, merci à mon pasteur Raoul, papa Raoul, merci à toi. Cédric Panda balobi, Cédric Panda, papa na Cédrine, merci beaucoup. Merci beaucoup na bapartenaire na biso nyonso, Kenji Sono, Kasi Boutique, Kito Colande, merci beaucoup pour la basile. Tara Rosie Gucci bimi beb makasi nazala déjà, mais ça va. Merci beaucoup na ba nyonso wana. En tout cas namonaki ekomaki, merci. Merci à Hervé Bamana, HB Luxe, merci à Hans Luzo, le Fantomas, merci à toi. Merci aussi beaucoup. beaucoup makasi à Paul Business, merci. Je souhaite joyeux anniversaire à mon frère Delus Brown Mulumba depuis l'Égypte, depuis les États-Unis. Delus, je te souhaite beaucoup de bonheur. À ma soeur chérie Ruth Mokuba, joyeux anniversaire à toi. Et Naomi, donc lelo vraiment bobotami ebele, non non de moi, joyeux anniversaire à toi ma chérie. Joyeux anniversaire à qui encore, na bino nyonso bozo fêter lelo les 6 juin. Joyeux anniversaire à mon petit neveu Ariel, mon Ariel, mon fiston, joyeux anniversaire à toi. Il y a eu Zaki bon le 5 donc hier. La linga bino nyonso mingi, grâce, je te salue, grâce Matelo. Merci Yous, Yous Tamboué. Voilà, Yous Tamboué, merci beaucoup mon pote pour l'assistance. Merci Grâce, merci à Axel, l'équipe technique mobimba Kapash Télévision. La linga bino makasi ya trop ya trop ya trop ndinga mabe. Ya makasi ya faux. La linga bino makasi en tout cas bozala zala wana bozapete. Kapash Télévision ya bino bozala wana toujours pour na analyse nozonga susu wana Rosie Gucci, merci pour na encouragement ya bino ba émission nyonso nazosala pe na madame Cynthia ba commentaire na omona en tout cas tosala ba épisode eza tala ebele ba question bozala yango bokomaka na se wana tozwa même na émission ya nga na bilanga maloba boye anse luzolo et puis nga photo ça ça trop oloba tellement kitoko makasi. Ah merci na merci na. Oloba tellement kitoko en tout cas c'est pela na ba réponse non nyonso ba analyse na biso abezala vraiment bien. Ferme la sémence, ferme la sémence, il y a Willy Mandala. Donc il y a ça mamba bien en tout cas. Merci beaucoup à mon grand frère chéri Oriol Mbemba. Hein, Oriol Mbemba babi un Américain perdu aux États-Unis. Donc merci à toi mon frère. Tara babi mobali mbinga, mobali musclé. Hey hey, bazu wapi mon grand frère chéri. Merci à toi, je t'aime beaucoup. Bisous. Tout ça, sauf la question ezali bokomela biso na se wana Rosie tuna boye, Rosie tuna besoin toyeba mutu boye, boye, bokomaka eza te kaka que non Rosie je suis amoureux de toi. Merci na bino nyonso bolingaka Kapash Télévision, tokutana bino franchement prochainement. Du nouveau à Kinshasa, botuna ngai nini o maison événementielle, maison Kenji Sono oyo eye na ba matosi ya solo mpona ba production na bino, ba concert public, ba campagne d'évangélisation mpe na ba meeting na bino. Kohésiter na yo te kocontacter maison Kenji Sono oyo etie matosi oyo na disposition na bino. Botala bino moko table mixeur mesure ya 2 mètres 40 ebongo côté ya lumière e mama munwe ata otelemi na 500 mètres okomona moto aza na podium. Na Kinshasa baza kaka bango moko mutu baza na balumière oyo. Botuna ngai eza wapi o na avenue de la Libération ex 24 novembre na commune ya Ngiringiri en face ya bureau du quartier ya Bandal Molar. Boza mobimba wana soit bocontacter na banimero oyo bino boye boorganizaka bacampagne d'évangélisation, bameeting, baconcert live na bastade. Bohésiter te kocontacter maison événementielle Kendi Sono oyo eye na bamatosi ya solo, bainstrument ya haute qualité. Boyeba mpe bokanga ke maison événementielle Kendi Sono eza mpe kosala bavente ya bainstrument mpe lisusu baza koformer baingénieur de son. Yo moto osilisa na ISIPA na ISTA, kohésiter na yo te, oza na théorie, yaka kozwa pratique awa. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Gislain Boulongi, MCT Images. Gardez un souvenir exceptionnel de vos événements. Faites confiance à Gislain Boulungu et son équipe de photographes, caméramans et vidéastes professionnels et bien sûr passionnés. MCT Images, toujours à l'écoute de vos besoins pour les satisfaire en France comme à l'étranger. Vous avez un mariage, un anniversaire, un concert, un shooting ou un clip ou tout autre événement à immortaliser, alors n'hésitez pas, contactez Gislain Boulungu au 06 18 49 75 44 06 18 49 75 44 ou sur Instagram MCT International. Gislain Boulungu, MCT Images. Gislain Boulungu, MCT Images. Gislain Boulungu, MCT Images. Gislain Boulungu, MCT Images. Parmi les produits Kitokoland, nous te proposons des lentilles journalières disponibles en différentes couleurs pour un regard inoubliable. Style 3D, style magnétique, nous avons ce qu'il te faut. À toi de choisir. Fais confiance à Kitokoland et laisse-toi sublimer par notre gaine amincissante. Naza Kitoko chez Kitokoland au pays de la beauté. L'archevêque de Kinshasa salue la générosité de l'honorable Alita Chamala. C'est la représentante du cardinal Fridolin Ambongo qui l'a dit à la réception de 3 conteneurs constitués des biens de première nécessité. Marcelin Chiswaka, commentaire. Karine Mampouya, déléguée de Monseigneur Fridolin Ambongo, a réceptionné 3 conteneurs de biens de première nécessité, dont de l'honorable Alita Chamala. Il s'agit de 50 cartons de mayonnaise, 100 cartons d'huile végétale, 200 cartons de tomates, 500 sacs de sel de cuisine, 500 sacs de semoule, 500 sacs de riz, 1000 cartons de savon les coques, 1000 paquets de jus, 1000 paquets d'eau 75 centilitres, 1500 masques médicalisés, en plus d'une enveloppe. Une générosité de l'honorable Anita Chamala qui n'a pas laissé indifférente la religieuse Karine Mampouya. Nous sommes tous témoins de la grande générosité de l'honorable Anita Chamala qui, à la suite des autres, a accepté de mettre ses moyens à la disposition du service de la diaconie, donc de la charité de notre Père archevêque, pour que, à son tour, qu'il relaie cette charité à ceux qui en ont le plus besoin. Donc, notre mot, c'est un mot de gratitude et de remerciement. Et nous rappelons que son éminence a rassuré qu'il allait prier pour tous les bienfaiteurs et particulièrement en cet avant-midi pour l'honorable Anita Chamala et tous ceux qui travaillent avec lui afin qu'il aille de l'avant. Anita Chamala, représentée par Maître Frédéric Kwamba auprès du cardinal, affirme solliciter la prière de l'archevêque de Kinshasa. Le message de l'honorable Anita Chamala, qui a voulu premièrement le remercier parce qu'il fait partie des personnalités des compatriotes qui ne sont plus à présenter. Cette bataille étant une bataille de tout le monde et de solidarité, il s'est dit qu'il pouvait aussi mettre la main à la pâte et agir. Il a voulu également que le cardinal puisse le bénir. Par ce geste, Anita Chamala répond ainsi à l'appel à la solidarité lancé par le chef de l'État. Capage TV. Capage TV.